Nzambe ozali nzambe na ngai, nzambe ozali mokonzi na ngai, solo na ye kogumbamela yo nkolo ye, lokumu nkembo na yo. O nzambe yozali nzambe nanga, nzambe ozali mokonzi nanga, tala na ye kogumbamela yo nkolo, solo lokumu nkembo na yo, ya solo ozali nzambe, likolo na nyonso nzambe, nazali kogumbamela yo lokumu nkembo na yo, ya solo ozali nzambe, oleki satana na nyonso, o nazali kogumbamela yo lokumu nkembo na yo, solo kiti na bokonzi oyo ya yo, Emmanuel ekomela seko, délivrance oyo euti epa na yo, ozali nzambe ekomela seko, tika ete ozali nzambe, oleki likolo na nyonso, o nga nazali kogumbamela yo lokumu nkembo na yo, tika ete ozali nzambe, yo nde mokeli na likolo na se, nzambe tozali kogumbamela yo lokumu nkembo na yo, solo kiti na bokonzi oyo ya yo, Emmanuel ekomela seko, o délivrance oyo euti epa na yo, yo nde nzambe ekomela seko, tika ete ozali nzambe, oleki likolo na nyonso, o nazali kogumbamela yo lokumu nkembo na yo, tika ete ozali nzambe, oyo oleki likolo na nyonso, nazali nde kogumbamela yo lokumu nkembo na yo, lokumu nkembo ezongepa na yo, kolala kolamuka eza petite te. Bozali déjà en direct à Sentinelle TV, en direct à Mongalema, na émission de M. Tongo Nyoso, tobengi yango petit déjeuner. Tango to la mukaka, to pe sanzambe merci, to ne to le to sansule po zanzambe malam. Merci mingi mikolo, mama bena chauffé bino, boyoki vibration, ou avec na vibransao, ba ebele ba leli proverbe na tongo tozo mission yango lelo, nga na zongi vendredi na tongo. Donc, on va faire des très occupé. Maman Bena Akoya Goulin Sabino. Maman Benaza, moi, c'est ma bonne délit. A dirigé, maman, nous surtout, il y a Armée de l'Éternel, église, il y a plus de 500 personnes, plus de 5000 personnes. Pour calculer, grâce à mon ennemi, on peut voir qu'il vibrant ça, il y a dans la vie de prière. Dans tout le monde, le lot, comme semaine, nous surtout toujours sur Bandoto. Tout le rêve, tout le misala mabe na communauté, batubele babenga kingai, et là on a intervenu surtout batubele babenga comme bazwa kinga moko, balinga kito le beaucoup plus sur batu bazolo tabandoto, baliaka na butu, bazolo tabandoto, bafeti na butu, tout et tout parce que maman bena le bela ici maman bandoto. Bible lobby, nous luttons contre les principautés, les méchants. Batuna soloka, batuna satana, batwazana misala mabe,
ba oyo bazali na ba domination sur le monde. Domination sur le monde, bangwana bazotia ba président na ba monde. Ephésiens 6:12 na ntango sikulu. Na lobamba lebele na petit déjeuner to na ba matin na ngaki nkolo Yesu aza nzambe. Nkolo Yesu aza mobateli, nkolo Yesu aza mokeli na nyonso, mais muto azo diriger monde na César diable. Diable na Luc 4 16 à 18 okoba na Luc 4 banana 1 à 18 azo sa Satan lobi mondo eza ye o nyonso yo linga kopesa yo lelo ba pasteur à lokuta ba faux musicien ba faux comédien ba ke ko signer ba pacte na diable pour bazwa o bana oposa ba voiture kitoko banda kwa kitoko basi tu et tout mais eza bisengo moko ya ser mokili atango moke kala mingi ba okena life mais yo sali malamu oyambi Yesu. Alors toloba ngo pe ke kolala na butu kolota ndoto ozolia ozomela eza lisumu te. Kolota ndoto ozolia, kolota ndoto ozomela, kolala ndoto ozobina eza lisumu te. Mais Satan ape alotsaka bato ndoto na butu, bato baza na distraction, bato babenga baza bisika bikauka, akolotsa bino ndoto. Kolia na butu, kosakana, kobina, komela ezali na ngo lisumu te. Mais Satana akoki koya kolotso bandoto apesi yo sorcellerie inconsciente oyo okoyeba ngo na kozala champion kolia champion makambo nyonso tu na butu soko komi kolia trop na butu bandoto trop na butu oya trop suspect ozoni de délivrance ndenge bato ebele babengai nga na moi États-Unis, Canada, France, Belgique, Hollande babengi na Angleterre awa oyo baza na bakaya bamari na bafemme de nuit pe oyo baleaka bazolota na butu bazolia. Mais ce qui est comme habitude, ya koliaka na ndoto na butu pe okolota pe na moyo ozolia bandoto ngozaka na butu te pe na moyo c'est que esengeli oluka délivrance. Tozo ke notanga liloba na Nzambe ezo biso na Ephésiens 6:12 mwinda ezobetanga na ebite so normalement bien Ephésiens 6:12 balobi car nous n'avons pas à lutter contre la chair, le sang, mais contre les dénominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister à la mauvaise jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme, ayez avant rien la vérité. Donc ferme, vérité, toujours vous avez la vérité, mais les loba na nzambe belé balingi vérité te, babi faut la vérité. Pe lisusu balobi mettez vos chaussures, vos pieds qui est les ailes de l'évangile de paix, prenez par-dessus tout cela les boucliers de la foi avec lesquels vous pourrez éteindre tous les traits enflammants du diable. Foi kondima nde ezali bouclier mabe na lobela ebino lobi bouclier na lingala makasi babenga yango ebombeli na ebite lobi terminer ya zakolo bawana mais na français za bouclier o basoda balataka so boye na guerre bozo bamba bango bazo protéger foi nde eko ko protéger ba flamme nyonso tu ya Satan ba attaque ya monde satanique bandoto yozolota makambo nyonso yozolota mabe Tozo bunda contre bas esprits mauvais, contre bas domination, contre bas méchants. Baza méchant. Quand on parle de méchants, aux hommes on a méchanceté. Baza méchant ba kasonité. Arobeta moto maïchi guéri na miso bato me ba caméra zali. C'est la méchanceté. Moi na bato pointer na libumu, c'est la méchanceté. Mutema mabe akoke no fundo na la police. Soka yena moya zuyo te akoya na butu donc toza entouré na bango. Mais loko ya makasi ezali vie de prière. Bible lobi bo bengana Satan akokima mosika na bino. Nzamba apesi biso pouvoir ya discuter na diablete. Nzamba apesi biso pouvoir ya bengana Satan akende mosika. Pe Satan atakaka kaka moto oya komi bisika bikauka. Satana atakaka moto oya komi bisika bikauka.
bato bele bakanisaka ke bisika bikauka eza na masina, eza na malweka, eza na kimbanseke, po bazombo baza kuna mingi, ezali na kingasani ou bien na malweka. Non, bisika bikauka ezali moto nyonso tu oyo aza un na Yesu te, deux na vie à prière te. Okoza na Yesu mais so oza na vie à prière te, okomi bisika bikauka. Bako benga na ba démon, yo za na kati église wala ba démon elongwe pa mutu muso ekoti na kati na yo. Et na ko expliquer bino po bato bele ba bengi nga batu na différence ezali entre possession na obsession. Maman Benassa le bela bino différence ezali entre envoûtement na sorcellerie. Mutu nyo surtout oyo aza envoûté aza société. Mutu akazali envoûté ezali mutu oyo bazoloka ye noko na ekoko na ye akoza na poto akoza na Afrique azo ele ko la télécommande. A télécommandaka ye azo sa makambo. Na comprendre maman c'est la ingate. Maman bandaki na ebité. Na melaki kaka boye na meli Jack Daniel ba mona koti na ka na ke kuna sala accident bana ba kufi bien ngamo na kufi bien mbila kanyinga. C'est ça oza télécommandé. Alors eloko ina vi na yo boya ozala bisika bikauka. Bisika bikauka na kutu yebisa bino na malweka te, kimbanseke te, kingasani te, mokali te, fumukentu te, njoko te, buma te, banzela mikondo te, soki wapi na kenge te. Bisika bikauka ezali nzoto nyonso o eza na vie à prière te. Yamona eza très important. Nzamba apesi biso pouvoir ya prière. Na pouvoir à prière, nzamba apesi biso poto zo pouvoir ya ko bengana milimo mabe. Ya ko discuter na ngote ya ko pesa ngo mitindo. Nzamba tindi basali na ye balobi na tango ya bango ya pasi balelaki babondelaki nzamba yoka ko lela na bango atindaki liloba na ye pe bikisaki bango. Soki to sengi akoyoka ye. Soki to sengi akoyoka. Soki to sengi akoyoka ye. Soki to sengi akoyoka ye. Nzambe na tutela katolo. Nzambe na tutela katolo e. Nzambe na tutela katolo. Pona yebi akosala. Nzambe kitanga na mona e. Nzambe kitanga na mona. Nzambe kitanga na mona e. Bangu na bapakata mbangu. Nzambo yo nzambe monene. Nzambo yo nzambe monene. Nzambo yo nzambe monene. Nzambo yo nzambe monene. Nzambe tozobelela za nzambe monene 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 monene. Abi soki to beleli ya koyoka. Abi bakoya na nzela moko me bakozoka na nzela sambo parce que soki yo beleli kombo na Yesu eko kita eko benga na bango. Kombo yo e. Sorry, kombo yo ya Yesu e. Kombo yo e. O kombo yo ya Yesu e. Kombo yo e. Kombo yo ya Yesu e. Kombo yo e. O kombo yo ya Yesu e. Kombo yo e. Kombo yo e. Kombo yo bundela kabiso na butu e. Kombo yo ekomisa biso basali e. Kombo yo e. Kombo yo ya Yesu e. Kombo yo e. Kombo yo ya Yesu e. Bien aimé, tango nazo yemba yo yemba kanze mwana pe tango tokokota na prière tokoti na prière malamu na ngongo toza suna tango ya ko négocier na diable te nzamba apesi biso pouvoir ya kombo na Yesu to benga na bademo. Alors na yebite pourquoi yo lala kana butozo lota, pourquoi yo koma bisika bikauka, pourquoi bandoki nyonso to ya famille soki babandi ja sika fu babande pa na yo. Alors na lingi to bondela tozwa autorité oh Yesu apesi biso ya ogendo telemela nyonso ezotatola monene na Nzambe te, nyonso ya plan ya monde de ténèbres na bomoi na yo telemela ngo bengana yango bisika bikauka te bondeli. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Adonai El Shaddai ezali yo
mozalisi na likolo na nse mokeli na nyonso. Topesi yo merci po na ngongo toza na yo. Topesi yo merci po tolali tolamuki eza habitude te. Topesi yo merci po na pema no fere. Na ngongo yo toke ko belela na kombo na yo. Na puissance a kombo na yo. Toke ko telemela nyonso ya plein monde de ténèbres. Oyo batu baloba kanabutu. Oyo bata famille baloba. Ba flèche enflammante. Yo le bito résister le diable a kokima. Biso résistance na biso na kombo na Yesu. Kombo na yo. Epesa biso makasi ya kobengana nyonso ya plan satana. Na bomoi na biso, na ndaku na biso, na bana na biso, sembola loboko na yo, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala, sembola loboko na yo, tobeleli bongo kombo na Yesu. Milimo nyonso tu ezo tatola kombo no te fuka melango. Oyo nyonso tu ya ba flèche enflammante kende bisika bikauka. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, Nzambe nanguya, Nzambe malamu, Nzambe nangaye. Yahweh, Yahweh, kiti sanguya na yo Nzambe nangai, nandako nangai, kiti sanguya na yo Nzambe nangai, nabalande Sentinelle TV, kiti sanguya na yo Nzambe nangai, nasika nyonso kiti sanguya na yo Nzambe nangai, ona libota nangai kiti sanguya na yo Nzambe nangai, ona mboka Kongo kiti sanguya na yo Nzambe nangai, ona bana nangai Yahweh, Yahweh, kiti sanguya na yo Nzambe nangai, ona ndako nangai kiti sanguya na yo Nzambe nangai, ona Sentinelle TV kiti sanguya na yo Nzambe nangai, ona ba mama nyonso kiti sanguya na yo Nzambe nangai, ona bana la moisson mondiale Yahweh, kolo na ngongo tozobele la puissance ya makila na yo. Makilo etangaki na Golgotha. Oyo bayuda balobaki ete etanga likolo na bango pe likolo ya mitu ya bana na bango. Po bayebaki ke makila Barnabas le violeur elimbisaka te epardonaka te eza lokola boudin. Mais makila Yesu ezali na puissance elongolaka masumu et purifiaka corps, âme, esprit. Tikete makila na yo et purifier corps, âme, esprit. Ya moko na moko azolanda biso sikoyo. Ya ba oyo balamuki na biso na prière na tongo alelo. Ya ba oyo basutenaka Sentinelle TV. Ya ba oyo bakweyaka na biso. Na ba oyo bazoleka na mikakatano. Nzambe yolobaki ete esika nyonso bato bazali soki basangani na kombo na Yesu de Nazareth bapeleli atako masumu na bango ekomaki motano lokola ngola yoko kitoko sala kitao sala kati na bato bazolanda biso kitao sala kati na bato bazolota na butu bazolia totelemeli puissance ya monde des ténèbres totelemeli bandoto wana totelemi ba fête ya butu totelemeli bato bazoya kozwa bato kobimisa bango na butu kolata bilongi na bato kobebisa ba vie ya bato kobebisa mabala mari de nuit femme de nuit totelemeli yango tobengani yango bisika bikauka. Nzambe zwa contrôle, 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 Nzambe na bomo, Nzambe malamu tone tolio yao to sanzolio yao to komisio tongo na lelo za Nzambe malamu oza Nzambe obatelaka oza Nzambe motomboli Nzambe monetoli Nzambe na nguya kumisama na yo. O nazali na Yesu, nga nazali na Yesu, o nazana Yesu na motemo yangai,
nasimbaki elamba na ye. O Yesu abikisi ngai na pasi, toza na Yesu e, toza na Yesu, biso tozali na Yesu. O toza na Yesu na motemo ya biso, o tosimbaki elamba na ye. Kolo Yesu abikisi biso na pasi. Tozoka no senga biso nyonso tu lokola mwasi aza kotanga makila ma Yesu 18 ans, makila na bo moina simbaki elamba Yesu après 18 ans. Pe elamba Yesu bimisaki puissance ekauka makila. Ba plan nyonso a monde de ténèbres. Ba mabina nyonso bilakeli nyonso za bat mususu aye na poto 20 ans 30 ans azaka corrompre na corrompre kaka abongaka te azane lokote vision sila azaka corrompre pona bakanga e vision na mboka bote zana batu ba lakelake mabe chaque butu tozoka na senga na nzambe soki batu wana bazana biso na ngongo tozo sambela tikete puissance ya kombo Yesu ekata ba lien nyonso ya blocage ba lien nyonso ya kotourna rond ba lien nyonso ya kozanga vision nzamba pesa directive asika nzamba pesa vision sika kuyana nzambe banda kokita ebanda ko visiter bana na ye ebanda ko visiter bana na ye ebanda ko visiter ba oya ye mbala moko na ngongo tozo pesa ordre na monde des ténèbres yo satana oyo kangi bana na nzambe na makambo nyonso ya freinage kozanga musala kozanga kozwa ndako kozanga libala kozanga kobota tozo pesa bino bitindo libere bima bima na kombo na Yesu bima na kombo na Yesu prends la porte tika bana na nzambe libre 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 nzambe mobateli nzambe motomboli kita osala yoyo kaka losambo ya basali na yo okaka losambo ya bana na yo okaka losambo ya baoya yo ya bawe na yo nzambe sala ya minene na ngongo tozopesa ordre ezana batu mususu baloka bango babwakela bango solo ya nzoto ata sokoli ata pakoli mafuta ata pakoli parfum kutu soko pakoli parfum ekomi lisusu grave s'empirer nyonso wana yali po bala te po ezana mobali moko te akosupporte ozala kitoko na elongi mobimaka solo basolo wana babwaka yango mingi pa bana basi ezala mwana mwasi moko te akosupporte yo mobali monoko no ebimaka solo to mapeka no ebimaka solo ezali ba puissance a monde des ténèbres o babwakeli bana basi pe bana mibali po babala te po batikala ba célibataire pe bazwa pouvoir bazala contrôler na sa mari de nuit ngai na qualité na ngai ya serviteur de Dieu ya oin de Dieu ya messager ya diaspora na symbole loboko na nzambe ekende ko toucher ba oyo nyonso bazana kawana oyo azamona mwasi babwakela solo o azamona mobali babwakela solo pour indisposer ba partenaire na ye atazwi fiancé après 3 jours fiancé apakati mwasi kitoko otaliye lokwa ba destinaye mobali kitoko otaliye lokwa ba destinaye mais azana droit za na mobali te to mwasi te pona solo odeur to odora oyo bima na nzoto na ye kolo to bandi ko pakola parfum ya malasi na kombo na Yesu parfum ya kombo na Yesu parfum ya puissance ya kombo na Yesu oyo eza makila ma Yesu ebanda ko kita ebanda ko couvrir ebanda ko sokola ebanda ko longola ba solo ya mabe ebanda ko longola ba solo ya kufa ebanda ko longola ba solo ya motoki ebanda ko longola nyonso satana pakola bana na nzambe po bazanga mabala po bazanga kimia to bondeli bongo nzambe mawa na yo likolo ya bana na yo oyo bazana situation oyo biso tolobi yondo salaka biso to beleli yolobi avant to belela yo yebaki avant to belela yo yebaki sala ya minene sala ya minene sala ya minene sala ya minene sopanguya na yo nzambe na ngai na bana na yo sopanguya na yo nzambe na ngai ona Sentinelle TV sopanguya na yo nzambe na ngai baoyo bazolanda biso sopanguya na yo nzambe na ngai
On a petit déjeuner, sopanguya na yo nzambe na ngai. On a bana na yo sopanguya na yo nzambe na ngai. On a ba fille de Sarai, sopanguya na yo nzambe na ngai. Na bandimi na yo Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, oh Yahweh. Koleza na ba misusu baza pe bana na yo okufaki na kwa likolo na bango parce que mwana mwasi oyo azali kotanga makila 18 ans olobaki ete ye pe azalaki mwana Abraham oyaki pe mpo na ye kolosembola loboko na yo basimbini boni baza na ndako ya mabala bapesa mbongo bapesa nyonso me lelo kobota eza te basengi bakisi batungoli bango bameli ya komela bameli sorte nyonso to ba médicament bazobota te mwasi soka boti te azaka na souci atopesi ba gratte-ciel kolo sembola loboko na yo na ba oyo baza yo tikete loboko na yo puissance na yo na tongo na lelo na journal lelo ekende kokota na basi nyonso bana problème kobota ba o babala baza na mibali babala bango na famille sembola loboko na yo puissance na yo epesa mwana mwasi epesa mwana mobali nzambe mobateli nzambe motomboli visite ba oya yo visite ba oya yo sala kosala yokela bango mawa pesa bana yolobi ete na Israël ekomba kozala te mwasi akosopa zemi akozala te boni basi bazosopa zemi boni basi bazobota te namona nanu mama ya mbwa akokobota te akufi to bana bakufa boni lelo basi na biso so bakena maternité bazokufa pe bana bazokufa koloto telemeli kufa na kati na place ya mwasi azobota bao baza na maternité pesa bango makasi ya kobemisa bana pesa bango makasi ya kobota bamama na bana baza na bonne santé nzambe mobateli nzambe motomboli nzambe monetoli nzambe na nguya hoya batelaka hoya tombolaka nzambe na ngai nzambe malamu oh nzambe malamu nzambe malamu malamu mingi malamu nzambe malamu oh nzambe malamu solo nzambe malamu oh Yesu bolingo solo Yesu bolingo oh Yesu bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo oh Yesu bolingo solo yemba ngana kumama ngana kumama miracle nanga kumama miracle nanga talayo zalinza nzambe kumama nzambe malamu oyo nzambe emoneto libana oyo nzambe omopesi na nyonso oh Yahweh kolo Yesu tikete to bana kokumisa nzambe to bana konetule parce que to komi ko chiter kolala kolamuka to petit déjeuner zaka 30 minutes to tika na 1 minute to sembola mongongo banda ko pesa nzambe merci pe journal lelo ezala journée bénédiction ba maman boza na problème a bana bo banda déjà ko somba bilamba soko ndaka mwana mobali sala déjà ne likia ko zo mwana mobali so linga mwana mwasi somba ka déjà bilamba mwana mwasi bongisa déjà la aide pour nzamba ko visiter yo selon ko ndima na yo kola les la moitié journal et le journal vendredi nzamba batela bino pe lobi samedi bokolanda biso face à face na mama bena et c'est quand to kolobela vision na moso mondial to netoli nzambe to sanzolier to telemeli bato nyonso tu oyo Tshisekedi azolinga bimsa le 31 pour baboma bango puissance nzambe zo contrôle ya combattant nyonso ba oyo yeba bimate pona likopa oyo sama na Kinshasa kimia na nzambe za na bandako nyonso nzamba batela tombola pe nzamba kutana na kabila na batu na ye asila na bango pote Congo eza batuti te
le Congo est à Congolais, Nzamba Zolokumu. Merci pour Nzambe Malam, journée Malam, Nzambe Langouya, Nzambe Mobateli, Nzambe Monetuli, Azam Malam, Azam Mobateli, Nzambe Mobateli Abiso. Plan moko machiavélique et ali qui le 31 bateau ba robima ba boma bango. Boye ça va ndeko na bino ba meka robima te parce que libération à Congo et au salama na soulèvement populaire na ba meeting te. Alors ba leader wana ba sala ba ane belé ba kendaka ba zongaka ba yana na ba on a solution te. Solution za raté Kabila pas le na pouvoir te ba on peut pas avoir pouvoir te. Alors to lembi ba traître kolala ko la mukeza petite to yaka ko la musabino botika ko za ba fanatique botika ko za ba tribal mais vous allez ba révolutionnaire pe vous allez ba na nzambe ba za na molimo ba comprendre ka ba fuma magamis. Alors kimia na nzambe za na kati na bino lelo vendredi to pamboli bino nyonso nzambe a visiter moko na moko nzambe na opesa bino o buzana ngoposa nabikisami kumisa Yesu nabikisami nanguya naye onazala kina pasi mingi onabikisami kumisa Yesu lilala libanga na ngai ya sika o ezali na kombo ya Yesu Masia solo ezali nelembo ya molimo na ye nai nakobwaka yango te mama libanga na ngai ya o libango lele ezali na kombo ya ye